le 10 mai na Belgique na Bruxelles bandeko ya bareko bakosala sit-in bakokende koloba makambo ya mabe oyo bamoni na mboka kuna na Union Européenne. Eza malamu te, eza malamu te. Yango wana tokopesa bango, tokotia bango na losambo na biso bakongole bazala mingi po balakisa ete makambo bakosala na mboka oyo ezali ya mabe. Toyokani le 10 mai na Belgique na Bruxelles bandeko ya bareko bakosala sit-in bakokende koloba makambo ya mabe oyo bamoni na mboka kuna na Union Européenne. Eza malamu te, eza malamu te. Yango wana tokopesa bango, tokotia bango na losambo na biso bakongole bazala mingi po balakisa ete makambo bakosala na mboka oyo ezali ya mabe. Toyokani Peuple congolais, l'heure est grave. Na kotala oyo ezoleka na mboka na biso, occupation insilité. Yango toza ko bengisa marche le 10 mai, vendredi le 10 mai na porte de Namur à partir de 13h à 18h. Donc on va d'abord na porte de Namur na rond-point Schumann. Boya ebele pona kotelemela oyo eza koleka na mboka na biso. Occupation insilité. Occupation insilité. Bache Félix. Occupation insilité bino so boyebike na sima Félix. Occupation ezaka kanambe na bato na système de mobimba ezali nanu. Donc boya to lakisa mindele pe to beta sete pembeni ya bano ya mboka na biso ke faut to telemela bango to récupérer mboka na biso ingeta. Bana Congo omonde toye awa toye tozo sekate tozo sepelate tango eleki pasi ekomi pasi ya koleka toye awa poto ebisa bino ke na mokolo ya vendredi le 10 mai toza na marche bomoni totiango vendredi mokolo ya mosala po eza mokolo bato wana bazalaka nde mokolo esengeli bamona bayoka biso toyebisa bango ke batika biso mboka na biso na kimia totelemisa bandeko oyo baza na mboka po tolamuka balamuka batala ke mboka na biso esengeli tambola ndenge ezana te occupation esili te bazoli bino kaka maske batie bango baza kosala misala ya minene na nsima kuna ya makasi misala ya makasi baza kosala po babotola biso mboka posa na bango eza babotola biso mboka ezali te ke batieli biso mwana mboka wana occupation esili siko tokobongisa eloko te na ntango so totalaka mwana mboka na nsima kuna binemi baza kosala makambo ya minene ya makasi po bazwa biso mboka totika mboka na biso ekende te mboka nzambe apesaki mboka wana epai na biso boya totelema vendredi le 10 mai mokolo ya mosala toye tokutani na porte de Namur tokobanda wana partir à 13h toke tina babiro na bango na Union Européenne kuna esika bazalaka ben bana bola be vanda ve betala mpila makamke luta na bola betala nte ina bo mesala bona na kanananki yango ya na ba député betala mpila boke sala bantuke na kokangula munoko boke na kutuba makambo nyonso ke luta kuna mais kala beke kanga munoko kala ke be me vanda yo me ko ba bonde betu ba congolais betu me fois déjà. En tout cas, betu telema, betu ke kufa be, betu ke bankento, betu ke babakala, betu ke bana, betu telema, sana bwana betu ingeta. Wanduku wapenzi, shie ni ba mama ya Pariko, ba mama résistance. Nous on a organisé marche tous les 10 mai à partir à 13h porte de Namur. Tout à l'heure parlé jusqu'au Schumann, nous comprenons Schumann. Marche les kodou ya résistant, tout qu'on a résisté, qui qu'on a pas coupé ta kumungini yetu. Mboka eza na maboko ya bapaya tushimame si batoto ya Congolais tushimame ba Congolais tushimame totelema pona mboka na biso elo nyango esilaka te elo ni esilaka te bazweli biso batieli biso soit disant soki nini naza aposa koloba polémique te naza na besoin no sabenga mi Congolais aya tushimame le chiku ya le 10 mai tukutane si bote po de Namur tosala marche pona ko libérer mboka na biso na mboka bapaya elo nyango esilaka te ingeta. Congolais et Congolais, d'ici nyonso bino bozwami, ezala na France, na Belgique, na Allemagne, boyato sangana elongo le 10 mai, na 13h na porte de Namur, tokotambola tina Union Européenne,
mpona kobengana banguna oyo batelemi baye komemela biso baprésident mibale na kati na mboka botelema bitumba oyo esengeli biso nyonso toyeba kobunda yango loboko moko esokolaka nzungu te me toya tosangisa maboko na biso tosangisa mayele na biso ingeta bana nyonso ya Congo tozali kobenga bino le 10 mai na marche munene kosalama à partir ya port de Namur na 13h tina Schuman devant commission européenne tobengi bana nyonso tu ya Congo boya mpona likambo oyo etali mboka na biso ezali toujours na occupation avant l'élection après l'élection tomoni eloko moko échanger te mboka nini bomona deux chefs de l'état baza kodiriger esalama te nulle part ailleurs kaka na Congo même en Europe awa na bainformation bango baolobela yango Congo deux chefs de l'état bomona yango wapi yango tozobenga bino boya totelema mpona mboka soza likambo nde ya mabele pouvoir kutu tete oloba nde mabele eza ya biso mabele nde ingeta mwana Congo telema ngonge ekomi mwana Congo yaka ngonge telemi toza na marche moko mega marche moko ya monene mpona mwana Congo nyonso akutami na Belgique mwana Congo yaka totelema totambola mpona mboka na biso toyebi ndenge mboka na biso eza na richesse ndenge baokipe mboka na biso boya totambola tolakisa mécontentement na biso tobimisa baokupa na mboka na biso richesse na biso eza na kokende baza na koyiba baza na kokende kosala makambo mosusu mboka na biso eza na kotelema pauvre telema mwana Congo yaka totambola tokutana na journée ya le 10 mai na porte de Namur totambola mpona mboka na biso ingeta nazali kobwaka mbela oyo epai ya bandeko na biso nyonso ya Pareko que na le 10 mai tozali na méga marche ya munene kobanda porte de Namur jusque na place Schuman entre 13h et 18h boya bino banso boya ebele tolakisa na mokili ke biso tozali contre système ya occupation et vandeli biso na mboka tolingi to bengana yango malgré étiquette yo bacheli biso ya ndeko na biso na pesi bino surtout merci mingi tokutana na bino vendredi le 10 mai 2019 merci. Chers patriotes, c'est le vendredi 10 mai. Nous aurons besoin de votre présence car nous allons organiser ici à Bruxelles une méga marche qui partirait de la place Port de Namur, la place Lumumba, jusqu'à Schuman. Nous vous attendons nombreux pour ces jours-là car certains nous ont dit que le pays était libéré et la réalité est là. Nous sommes toujours sous occupation. Nous vous attendons nombreux ces jours-là, le 10 mai, le vendredi 10 mai, de 13h à 16h, Port de Namur, Schuman. Merci. I'm talking to my fellow Congolese. I would like just to let you know that there will be a big protest in Brussels on the 10th of May. That is to talk about the occupation of the Congo. We want to get our country back to the Congolese themselves to rule, rather than leaving that to those strangers. So don't miss that opportunity to come and voice out your concern. Come there and join the march because we will be there. We'll be moving from Porte de Namur down to Place Schuman. That's in Brussels. Thank you. Thanks. Bandeko tozali na manifestation munene kozala na Belgique vendredi le 10 mai de 14h à 18h ekobanda na place Matonge pe ekosuka na Union européenne. Boya ebele manifestation ezali poto bengana bapaya. To profiter to bengana bango na soulèvement populaire. Mboka ezali kokufa boya ebele. Peuple congolais, l'heure est grave. Tous nous nous retrouvons ce vendredi 10 mai au port de Namur.
de 13h à 18h. Et vous savez, c'est main dans la main que nous allons le faire. Nous allons marcher des portes de Namur jusqu'au rond-point chemin devant le cœur même de la Commission européenne pour dire non. Pour dire ça suffit. Pour dire que ce masque de l'occupation au pouvoir ne convient à personne. Nous ne sommes pas la risée du monde. Nous ne sommes pas la poubelle, les poubelles du monde. Nous demandons un changement total. Nous voulons que l'occupation prenne fin et que réellement le peuple prenne le pouvoir. Et pour ce, nous avons besoin de vous. Main dans la main pour marcher et dire non, trop c'est trop. Et la vie du Congolais a un sens. Tous ensemble, Ingeta. Peuple congolais, vraiment bonjour Nabino. Biso bana oyo école de la résistance toye poto lobela makambo ya Congo. Bino nyonso mopaya azate na makambo ezeli kana Congo na occupation oyo eza na mabele na biso ya Congo. Donc toya lelo ane tozolo bana bino boye toza na kati ya Bruxelles. Tozo zonga le 10 mai méga marche eza awa na Bruxelles. Donc na Bruxelles tozo bana na porte na Namur ti na siège européen. Tozo ya to tambola to lakisa ba dongolo miso ba occupant oyo ba kipe mboka na biso na ba multinational oyo bazana sima na bango pona makele oyo ya mboka na biso. Donc peuple congolais to telema soki tozo ya koloba eza pona sengo ya koloba te mabele eza ya biso nzamba pesa biso mabele ka pe moko wana ya Congo. Donc biso tosoko ya kolobela yango tango yoka tango bolandaka ba vidéo ya beko de la résistance tozo ya kobelela pona occupation e vanisi misisa na kati ya Congo. Donc moi na Congo nyonso aza na souci ya Congo o ayebi kasaka na mabele ka bobele Congo nzamba pesa biso to telema le 10 mai biso nyonso za na Bruxelles marche munene o babenga méga marche ezali tokobana na porte en Namur tokokende ti na siège européen tokokende poto notika ba memo tokokende poto nolakisa bango ke mécontentement ras-le-bol na biso ke tozo sepelate na o nyonso zoli kana bele na biso ya Congo. Donc peuple congolais to tunaka mituna na bandako te to vandaka na bandako te to talaka na ba réseaux sociaux mais to telema to se disposer poto ya to lobela makambo ya Congo. Makambo nyonso se salami bitumba nyonso se bundami oyo nyonso sengela biso peuple congolais to sa sito sali yango. Donc to tika na babiloko mike ya ko régler poto zongela mboka na biso na maboko na biso poto arracher mboka na biso na mboka bangunia. Donc peuple congolais to kutana le 10 mai ezaka kala mingi te awo etikali soki 19 jours na ndambo awo. Donc to kutana le 10 mai na porte na mito sangana na biso nyonso to bengisi peuple congolais nyonso sans que totala lingomba ya mutu songolo pakala boyebi ndenge mboka etekami boyebi ndenge ba oyo baza kuna bandimaki na bango ba nommer bango na ba député na ba gouverneur ba nommer na bango donc baza na mot à dire te. Donc mboka eza toujours une occupation parce que bokipa nde mutu baza na parole na maboko na bango bokipa bino bomoni ndenge bakomi kosangana bakomi komata bapunda na bango kuna. Donc peuple congolais boya misala ezosala ya makasi mais biso peuple congolais otosana na se ya misala wana te biso to yakolakisa mécontentement na biso na ras-le-bol na biso le 10 mai wana tosala tokutana na 13h tokotambola malembe plus tokozala ebele boyebi biere mundele aninganaka ndenge wana plus tokozala ebele mpona totambola e mundele epai ya kotia biso ka yango wana parce que mindele si bapesi biso feu vert mais sikoyo ezosanga biso moko tolakisa ke tosali epuis toza na esengo ya oyo ezoleka na mboka na biso te. Pays na biso eza occupé donc bachange eloko te bachange kaka chauffeur combien ezaka yango wana. Donc batuerie viol nyonso ebanda koleka na mabele na biso e soko continue tina lelo e prévane muto banomele bino batieli bino na poste wana azali étiquette ni avion présidentiel ni palais présidentiel. Donc eloko eza te yango na peuple congolais tolongola kobanga toya tomibimisa bandeko na biso baza na kisasa bazolobela makambo ya occupation bongo biso batoza libanda ya mboka pourquoi pas totelema toya tokutana le 10 mai na 13h tokende tokonosala bon ingeta
Bonjour les compatriotes congolais. Le comité urbain Cape Town, à Parico Cape Town, a invité Bino. Maso besoin na kati ya ngumba ya Europe que tozali na mabongisi la grande manifestation oyo kosalema mokolo ya lobi vendredi le 10 na kati ya ngumba ya Bruxelles. Na yango to profiter tosengi na bino bozala baike boya ebele po ezali pona tina na ekolo na biso oyo ezali na kati ya occupation ya bapaya. Na yango bozanga te boya ebele tozala liboke to tombola mongongo pe eyokana mokili mobimba po na bosukoli na mboka na biso. To invite ba tendance nyonso tu po ezali na tina ya mboka na biso Congo, mama Congo. Ezali tina na moto te tokei mpona kosoutenir moto te tokei mpona tina ya ekolo na biso oyo ezali na kati ya occupation. Tala tina oyo toye kobenga bino na ngonga oyo boparticipe massivement po mongongo na biso ekende liboso po na kokoma na nzela oyo tobandaki kala po tokende tokoma na suka ya objectif na biso oyo tobengi libération totale ya mboka na biso Congo sous occupation étrangère. Totomboli bino mason longoya pe courage pe esprit patriotique exprimé sur ma tendance na biso nyonso ete lobi tozala ebele kuna bandeko tozali kosenga na bandeko banso baye bazali na mboka ya Bruxelles kuna na Belgique bakoka ko rejoindre bandeko baye bazali ba résistant na marche oyo ekosalema le 10 mai 2019 pona ko pesa message oyo ezali ete tozali d'accord te na makambo maso bazali koleka mboka RDC toyebi ete pona mimaye masalemaki oyo topekisaki bango mbala mingi na kati ya Pareko mbilinga etika kokota na mboka bazali koyoka te bango na bango yango tebisaka bango ete mboka ekokangolama te na ba élection na yango ekokangolama pete na ba négociation pamba te mboka ezali na occupation na yango esengeli biso banso tobima pe tokende ko participer na marche wana ekosalema mpona kolakisa na mokili ete tozali d'accord te na mayema ezali koleka na kati ya mboka oyo ezali message ezali koleka mpona kolakisa na bato banso ete tozali d'accord te na maso bazali koleka na mboka pe bango nyonso esengeli badégager pouvoir oyo akala na pouvoir oyo asika oyo bazali kokosela bato matondo mingi mbote na bino bana ya mama Congo partout ozali oyo ezali bongo ya bino mwana molobeli Dieu bénit les patriotes toye lisusu kaka ndenge toyaka ndenge tomesana kobeta mbela na bana ya mama Congo partout ozali keno tobengi bino na grande manifestation oyo ekozala na Belgique le 10 déjà wa vendredi parce que ndenge tolobaka keno bitumba esili te bitumba ezo continuer donc avant les 30 après les 30 eza ndenge moko biso bitumba na biso tobundaki totambolaki awa na diaspora mpona ntina ya libération mama Congo azali occupé donc mboka oyo ezali occupé bakendaka na ba élection te alors oyo tomoni samaki le 31 décembre ezali lokuta ezali moyibi ezali escroquerie ezali afdel bis donc boya ebele les 30 et les 10 mai awa na Bruxelles biso surtout tokutana na mboka Belgique na Bruxelles pour na grande manifestation ya koyebisa na baloki ya Congo keno toboyi lokuta toboyi bakosa biso toboyi komesana na makambo ya occupation donc toya ebele bitumba na biso ezali ya kolibere mama Congo oyo te azwa libération totale yo mwana Congo partout ozali na UK na France na Belgique na Danemark na Suède na Norvège tobengi bino ebele tokutana les 10 na Bruxelles à partir ya 13h déjà marche ekobanda ti na Union européenne place wapi marche ekosuka donc
eza likambo ya couleur te, eza likambo ya pareko te, eza likambo ya moto songolo te, ezali mwana nyonso to oyo ya mama Congo esika azali yaka tokutana les 10 biso surtout na Bruxelles mpona koyebisa na mokili ete bitumba oyo tobandaki ezali bitumba mama Congo tokolemba yango te ti libération mama Congo. Donc il faut to sensibiliser bandeko na biso na mboka po biso nyonso elongo tokoma na soulèvement populaire. Donc tokutani vendredi déjà les 10 mai awa à partir à 13h na porte dynamique pour une grande manifestation oyo ekosangisa bana mama Congo nyonso tout kolakisa keno oyo likaki les craintes ezali eloko te pa na biso ba patriotes résistants oyo toza kobundela mboka. Donc les craintes avant les craintes, après les craintes, ezali ndenge moko bitumba biso ezali pour la libération mama Congo tokutana biso surtout na Bruxelles les 10 pour la manifestation boya tobengi bino partout bozali bosima déjà batike na bino boya tokutana tokenda kotombola mongongo ya mama Congo na pasi azali na yango to libéré ye yango na pesi bino merci mingi skan surtout bolandi biso ingeta tokutani na Bruxelles. Patriote chers Congolais oyo nyonso abengami oyo alingi babenga vrai Congolais aya boya tosangana les 10 mai na Bruxelles pour la marche oyo tokosala pour déclencher soulèvement populaire. Kabila doit partir. Lui, avec Tshisekedi, Tshilombo, ils doivent partir. Vraiment, tous on a besoin de l'occupation de Mboka. Trop, c'est trop. Oh, Nyoso, Azali, vrai Congolais, à Polingate, Mboka Naïzala occupé. Donc, il y a les 10 mai à Bruxelles pour la marche wana et pour déclencher soulèvement populaire. Ingeto. Bana Congo et surtout oyo bazali na mikili ya Asia la qualité na ngai ya ntoma ya pareko pour na région ya Asia alingi na bisabino ete méga marche ya kafukafu ekosalema le 10 mai na Bruxelles tina yango ezali kolakisa na communauté internationale ke ba congolais peuple congolais aboyi régime d'occupation où s'est métamorphosé avec la nomination de Félix Tshilombo comme président d'opérette. Yazali président d'opérette pour Azali na makoki mokote. D'abord, ce qui a la Makoki a quitté Alobake, Kanambe, Oibaïbi na Kumba Joseph Kabila, Oyo Azali, grand criminel a bomi ba peuple congolais, a bomi même pas dans Bokane na Kasai kuna massacré bateau, yak na Kubengaye partenaire naye. Ezali, c'est une grave humiliation pour le peuple congolais, pour Mboka na biso moto. Moko ta koki ko ndima yango. Yango to lobi ke soutenir Félix ezali ko soutenir Joseph Kabila. Soutenir Joseph Kabila ezali ko humilier peuple congolais. Soutenir Joseph Kabila ezali ezali ko nalobanini soutenir Joseph Kabila ezali ko cracher sur la mémoire des millions de victimes de la barbarie de Joseph Kabila. Yango moto congolais nyoso ezali mwana Congo fils ya Congo ya digne de ce nom a koki jamais pour soutenir Félix parce que yazali na ina pouvoir yazali kaka patin yazali porte-voix azali masque oyo Joseph Kabila azali pour s'en servir pour à continuer pour opérer la silence. Yango bana Congo ba telemi marche on ezali na signification monene ezali pour lakisa que notre peuple congolais a levé plus de 20 ans d'occupation. Yango tungito sila na bango communauté internationale aiba kusala shonaye tango na choix ekomi bino bato bozali na Asie bandeko bozali na Asia boyebisa na ba interlocuteur na bino na ke eloko moko do élection ba baki sala na Congo ezalaki na tina moko te ezalaki grave escroquerie politique pour permettre au Nakabila balaki accueillir a zongi na force sur koleka yo moni wapi bosala ba élection balobi ke non candidat na ye na FCC a perdre mais bangondi bazali majorité na Sénat na Assemblée nationale na ba gouverner place nyos ezali ko seka peuple congolais. D'ailleurs parce que la mboka sous occupation na ba élection te peuple congolais a telemi alinga prendre destin na ya main oye bisana bato que kuna bi ke shona peuple congolais azali il est prêt à se sacrifier pour asikola mboka na une occupation. Nous sommes prêts, ezali mbela na bwaki yango particulièrement na bato bande ko na biso bazali na Sia ba ibisa ba interlocuteur na biso tango ko ki peuple congolais lobi il en a marre dès musikolo yango na marche na ala kisana na communauté internationale akoki ko supporter les sous humiliation oyote et leki
Telema. Ingeta, ingeta, ingeta. losako na bayimboka ya ekolo natelemi bongo liboso na bino na oyo mpona kopesa mbela mpona kobelela na biso baye tovandi bongo na Europe. Bandeko toyebi mayema azali koleka bongo na ekolo na biso Kongo. Mama Kongo aza kaka na pasi mpe aza na bosenga na biso. Sambla ya élection oyo te bon kosalema décembre 2018 epesi lisusu mpifo na bapaya oyo baza kookipe bongo ekolo na biso. Tofungola miso po ete occupation ezali kaka baoccupant balongwe na mboka Kongo te. Na yango tobengi bino tozala bongo na méga marche oyo ekosalema na Bruxelles na mboka Belgique le 10 mai kobanda bongo na 13h. Départ ezali na porte de Namur pe ekochite na Commission européenne. Eza bongo mbala mingi te tozwaka autorisation ya kosala marche na jour ouvrable. Ba marche mingi ezalaka ba week-end ba bureau ezali ya bakonzi ekangama. Alors oyo eza 10 mai jour ouvrable eza mpona biso occasion ya kodéposer memo na Commission européenne po te bayeba situation eza kolekana biso moko nde bana ekolo Kongo tokosikola mama Kongo. Biso moko bana ekolo Kongo tokosala yeke mboka na biso etele. Tofungola miso baoccupant bazaka na mboka oyo toza komona ezaka semblant ya pouvoir bapesi na ndeko na biso Félix. Totelema le 10 mai tozala bongo baiki mayema za koleka lelo eza bongo mawa pe pasi. Tomoni bandeko mosusu oyo peuple congolais ayebi kolikola ba congolais mais baza kosala bongo confiance bakomi ko baza bongo kolia na babomi ya mboka Kongo pe baza koloba koyebisa na biso ke mopaya komi partenaire. Bandeko tofungola miso mobomi ya bafausse commune akokoma partenaire te. Mobomi ya Shebeya aza bongo partenaire te. Mobomi ya Armatungulu aza partenaire te. Mobomi ya aspirante serre de Chad ya Rossi Mukendi aza partenaire te. Baza baye oyo esengeli bafuta mabe basali na mboka na biso Kongo pona koboma pona ko violer et puis koyiba nkita baza ko continuer koyiba na mboka na biso. Biso moko peuple totelema toza lokola moto moko totia banguna libanda pe na ba oyo baza kolangwa pouvoir et puis oyo akolobela FCC aza sorcier mtokotemela FCC lelo aza sorcier te mais par contre aza bongo moto oyo aza kobunda po lekolo Kongo. Yango tobengisi bandeko oyo baza na kati na Belgique mo Bruxelles na porte na Namur bao baza na Liège bao baza na Anvers bandeko baza na France Allemagne Londres Hollande Luxembourg be baza na Canada partout bozali oyo bate etumba oyo eza ya biso nyonso tu tosakapare na bitumba oyo tozala wana les 10 mai de façon que communauté internationale na ba multinationale oyo baza na même mise na richesse ya mboka na biso ba comprendre que congolais lelo toza sous na temps ya kozela susu 20 ans oyo tosali na bayini ya AFDEL te. Il est plus que temps lelo ya kotelema pe ya koarracher libération na biso ingeta.
peuple congolais, au Bengami, dans le 10 Oyo, donc le 10 mai, on a marche Oyo Torosana, Bruxelles. Tous sangana, tous à la Bomoko, tous s'unir comme un seul homme. Biso tozali à Pareko, Maroc. Marche Oyo, mobilisation Oyo, ezali pona résistance. Tout le monde a dit biso moko. Oyo, message Oyo, résistance à Pesarabino. En 2006, on a eu une élection. Bazobi biso. 2011, pareil. 2018, balingi soba yiba victoire ya peuple. Ndekonanga, esiko zali, maman, mwana, elenge, koko, o bazala moyen ya kokoma, to sangana comme un seul homme pour to bouter occupation na kati ya mboka na biso. Ndekonanga, o za kolanda ngai, ba pesa biso ba occasion ya ko marcher, ya ko sala ba sitting, ya ko protester kaka na ba jour oyo ezali ouvrable te. Lelo tozui occasion na journée oyo ezali ouvrable oyo ya semaine ezali week-end te. Donc ba institution nyonso ekosala. Donc ezali moyen oyo yo na ngai to ko telema to passer message eleka na ba institution na bango ba oyo ya bango bazaka na bango na mikili ya poto oyo ba votaka bango lokola bango balingi ba mema biso ka na système ya l'arbinisme tolobi non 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 et non toza ba sous-homme te toleki déjà époque esclavage toleki époque ya colonisation sikoyo congolais telema po o se libérer. On ne libère pas un peuple se libère. Ingeta ibobo ibun. Port de Namur, Schuman. Merci. I'm talking to my fellow Congolese. I would like just to let you know that there will be a big protest in Brussels on the 10th of May. That is to talk about the occupation of the Congo. We want to get our country back to the Congolese themselves to rule, rather than leaving that to those strangers. So don't miss that opportunity to come and voice out your concern. Come there and join the march because we will be there. We'll be moving from Porte de Namur down to Place Schuman. That's in Brussels. Thank you. Thanks. Bandeko tozali na manifestation munene kozala na Belgique vendredi le 10 mai de 14h à 18h et kobanda na Place Matonge pe ekosuka na Union Européenne. Boya ebele manifestation ezali poto benga na bapaya. To profiter to benga na bango na soulèvement populaire. Mboka ezali kokufa boya ebele. Peuple congolais, l'heure est grave. Tous nous nous retrouvons ce vendredi 10 mai au port de Namur, de 13h à 18h. Et vous savez, c'est main dans la main que nous allons le faire. Nous allons marcher des ports de Namur jusqu'au rond-point chemin devant le cœur même de la Commission européenne pour dire non. Pour dire ça suffit. Pour dire que ce masque de l'occupation au pouvoir ne convient à personne. Nous ne sommes pas la risée du monde. Nous ne sommes pas la poubelle, les poubelles du monde. Nous demandons un changement total. Nous voulons que l'occupation prenne fin et que réellement le peuple prenne le pouvoir. Et pour ce, nous avons besoin de vous. Main dans la main pour marcher et dire non, trop c'est trop. Et la vie du Congolais a un sens. Tous ensemble, Ingeta.
peuple congolais, vraiment bonjour Nabino. Biso bana oyo école de la résistance toye poto lobela makambo ya Congo. Bino nyonso mopaya za te na makambo ezoleka na Congo na occupation oyo eza na mabele na biso ya Congo. Donc toya lelo ane tozolo bana bino boye toza na kati ya Bruxelles. Tozo zonga le 10 mai méga marche eza awa na Bruxelles. Donc na Bruxelles tozo bana na porte en Namir ti na siège européen. Tozo ya to tambola to lakisa ba dongolo miso ba occupant oyo ba kipe mboka na biso na ba multinational oyo baza na sima na bango pona makele oyo ya mboka na biso. Donc peuple congolais to telema soki tozoya koloba eza pona esengo ya koloba te mabele eza ya biso nzambe apesa biso mabele ka pe moko wana ya Congo. Donc biso tozoko oya kolobela yango tango boyokaka tango bolandaka ba video ya beko de la résistance tozoya kobelela pona occupation oyo evandisi misisa na kati ya Congo. Donc mwana Congo nyonso aza na souci ya Congo oyo ayebi kazaka na mabele ka bobele Congo nzambe apesa biso to telema le 10 mai biso nyonso ozala na Bruxelles marche monene oyo babenga méga marche ezali tokobana na porte en Namir tokokende ti na siège européen tokokende po tokonotika bamemo tokokende po tokonolakisa bango ke mécontentement ras-le-bol na biso ke tozosepela te na oyo nyonso ezoleka na mabele na biso ya Congo. Donc peuple congolais totunaka mituna na bandako te tovandaka na bandako te totalaka na bareseau sociaux mais totelema tose dispose mpo toya tolobela makambo ya Congo makambo nyonso esalami bitumba nyonso ebundami oyo nyonso esengeli biso peuple congolais tosala si tosali yango. Donc totika na babiloko ya mike ya koregle mpo tozongela mboka na biso na maboko na biso mpo toarrache mboka na biso na maboko ya bangunia. Donc peuple congolais tokutana le 10 mai eza kaka la mingi te awa etikali soki 19 jours na ndambo awa. Donc tokutana le 10 mai na porte na Namir tosangana na biso nyonso tobengisi peuple congolais nyonso sans que totala lingomba ya mutu songolo pakala boyebi ndenge mboka etekami boyebi ndenge ba oyo baza kuna bandimaki na bango banome bango na ba député na ba gouverneur banome na bango bango. Donc baza na mot à dire te. Donc mboka eza toujours une occupation parce que bokipa nde mutu baza na parole na maboko na bango bokipa bino bomoni ndenge bakomi kosangana bakomi komata bapunda na bango kuna. Donc peuple congolais boya misala ezosalama ya makasi mais biso peuple congolais oyo toza na se ya misala wana te biso toya kolakisa mécontentement na biso na ras-le-bol na biso le 10 mai wana tosala tokutana na 13h tokotambola malembe plus tokozala ebele boyebi biere mundele aninganaka ndenge wana plus tokozala ebele mpona totambola e mundele epai ya kotia biso ka yango wana parce que mindele si bapesi biso feu vert mais sikoyo ezosanga biso moko tolakisaka tosali epuis toza na esengo ya oyo ezoleka na mboka na biso te pays na biso eza occupé. Donc bachange eloko te bachange kaka chauffeur combien ezaka yango wana. Donc batuerie viol nyonso ebanda koleka na mabele na biso e soko continue tina lelo eprevane mutu banomele bino batieli bino na poste wana azali étiquette ni avion présidentiel ni palais présidentiel. Donc eloko eza te yango na peuple congolais tolongola kobanga toya tomibimisa bandeko na biso baza na kisasa bazolobela makambo ya occupation bongo biso batoza libanda ya mboka pourquoi pas totelema toya tokutana le 10 mai na 13h tokende tokonosala bango ingeta. Bonjour les compatriotes congolais. Le comité urbain Cape Town, Parico Cape Town, a invité Bino. Maso besoin de Nakatia Ngumba et Europe que tozali na mabongisi la grande manifestation au Yerusalem il y a lobby vendredi le 10 na Katia Ngumba ya Bruxelles. Na yango to profiter to sengira bino bozala baike boya ebele o ezali pona tina na ekolo na biso oyo ezali na kati ya occupation ya bapaya na yango bozanga te boya ebele tozala liboke to tombola mongongo pe eyoka na mokili mobimba po na bosukoli na mboka na biso to invite batendance nyonso tu po ezali na tina ya mboka na biso Congo mama Congo ezali tina na moto te tokei mpona kosoutenir moto te tokei mpona tina ya ekolo na biso oyo ezali na kati ya occupation
tala ntina oyo toye kobenga bino na ngonga oyo boparticipe massivement po mongongo na biso ekende liboso po na kokoma na nzela oyo tobandaki kala po tokende tokoma na suka ya objectif na biso oyo tobengi libération totale ya mboka na biso Congo sous occupation étrangère. Totomboli bino mason longoya pe courage pe esprit patriotique exprimé sur ma tendance na biso nyonso ete lobi tozala ebele kuna bandeko tozali kosenga na bandeko banso bazali na mboka ya Bruxelles kuna na Belgique bakuka ko rejoindre bandeko bazali résistant na marche oyo ekosalema le 10 mai 2019 pona ko pesa message oyo ezali ete tozali d'accord te na makambo maso bazali koleka mboka RDC toyebi ete pona mimaye masalemaki oyo topekisaki bango mbala mingi na kati ya Pareko mbilinga etika ekokota na mboka bazali koyoka te bango na bango yango toyebisaka bango ete mboka ekokangolama te na baélection na yango ekokangolama pete na négociation pamba te mboka ezali na occupation na yango esengeli biso banso tobima pe tokende koparticipe na marche wana ekosalema mpona kolakisa na mokili ete tozali d'accord te na mayema ezali koleka na kati ya mboka oyo ezali message ezali koleka mpona kolakisa na bato banso ete tozali d'accord te na maso bazali koleka na mboka mpe bango nyonso esengeli badégage pouvoir oyo ya kala na pouvoir oyo ya sika oyo bazali kokosela bato matondo mingi mbote na bino bana mama Congo partout bozali oyo ezali bongo ya bino mwana molobeli tie beni les patriotes toye lisusu kaka ndenge toyaka ndenge tomesana kobeta mbela na bana mama Congo partout bozali keno tobengi bino na grande manifestation oyo ekozala na Belgique les 10 déjà wa vendredi parce que ndenge tolobaka keno bitumba esili te bitumba ezo continuer donc avant les 30 après les 30 eza ndenge moko biso bitumba na biso tobundaki totambolaki awa na diaspora mpona ntina ya libération mama Congo azali occupé donc mboka oyo ezali occupé bakendaka na baélection te alors oyo tomoni samaki le 31 décembre ezali lokuta ezali moyibi ezali escroquerie ezali afdel bis donc boya ebele les 30 les 10 mai awa na Bruxelles biso surtout tokutana na mboka Belgique na Bruxelles pour na grande manifestation ya koyebisa na baloki ya Congo keno toboyi lokuta toboyi bakosa biso toboyi komesana na makambo ya occupation donc toya ebele bitumba na biso ezali ya kolibere mama Congo oyo te azwa libération totale yo mwana Congo partout ozali na UK na France na Belgique na Danemark na Suède na Norvège tobengi bino ebele tokutana les 10 na Bruxelles à partir ya 13h déjà marche ekobanda ti na Union européenne place marche ekosuka donc ezali kambu ya couleur te ezali kambu ya Pareko te ezali kambu ya moto songolo te ezali mwana nyonso to oya mama Congo esika ezali yaka tokutana les 10 biso surtout na Bruxelles mpona koyebisa na mokili ete bitumba oyo tobandaki ezali bitumba mama Congo tokolemba yango te ti libération mama Congo donc il faut to sensibiliser bandeko na biso na mboka po biso nyonso elongo tokoma na soulèvement populaire donc tokutani vendredi déjà les 10 mai awa à partir de 13h na porte dynamique pour une grande manifestation oyo ekosangisa bana mama Congo nyonso tout kolakisa keno oyo likaki les 30 ezali eloko te mpona biso ba patriote résistant oyo toza kobundela mboka donc les 30 avant les 30 après les 30 ezali ndenge moko bitumba biso ezali mpona libération mama Congo tokutana biso surtout na Bruxelles les 10 mpona manifestation boya tobengi bino partout bozali bosimaka déjà batike na bino boya tokutana tokenda kotombola mongongo ya mama Congo na pasi ya zali na yango to libéré ye yango na pesi bino merci mingi iskan surtout bolandi biso ingeta tokutani na Bruxelles patriote
chers Congolais, oyo nyonso abengami oyo alingi babenga vrai Congolais, aya boya tosangana les 10 mai na Bruxelles pour la marche oyo tokosala pour déclencher soulèvement populaire. Kabila doit partir, lui avec Tshisekedi, Tshilombo, ils doivent partir. Vraiment tous on a besoin de ya occupation te na mboka na biso. Trop c'est trop. Oyo nyonso azali vrai Congolais akolinga te mboka na ezala occupé. Donc boya les 10 mai na Bruxelles pour la marche wana et pour déclencher soulèvement populaire. Grande manifestation à Bruxelles. Oui, na soulèvement populaire et non na occupation na mboka na biso. Tobengi bino bana Congo oyo nyonso kozoni na diaspora na bamboka nyonso kozoni na Europe. Tolobi na Bruxelles le 10 mai 2019 na ekozala vendredi à partir ya 13h na porte de Namir qui na Union européenne. Tozali kokende kolobela bato oyo bazali soutenir occupation ya mboka na biso ke batika hypocrisie bazali kosala. Yango wana tobengi bino bakongolais bino nyonso boya vendredi 10 mai 2019 na Bruxelles à partir ya porte de Namir tina Union européenne. Tokende koyebisa bango ke toboyi soutien na bango na occupation baya soki balingi koopérer baya kokuta na biso bana Congo. D'abord to libérer mboka na biso et après tokotala makambo susu. Tolobi non na Tshilombo na pouvoir na occupation oyo bazali ko utiliser comme marionnette pour continuer occupation na mboka na biso. Oya ebele le 10 mai. Vendredi le 10 mai 2019 à partir de Bruxelles à partir de porte de Namir tina Union européenne. Oya ebele biso moko bana Congo ne tokosukisa makambo oyo. Tobengi bino oya ebele. Merci.